Buongiorno, buongiorno, bonjour, guten Morgen. Nzambe aza na bomoi toza elongo mama Magi nzambe apambola nga nabenga mama Magi mama Pasteur. Nzambe apambola moko na moninga akutami kati na esika oyo na ba oyo pe toza na bango elongo te esika bakutami nkolo oyo aza na bomoi ayeba kopambola bango. Nazobondela nzambe oyo alingi akotisa biso na deuxième partie po ete aza nzambe malamu. Kolo bolingo na yo ezali na suka te papa. Soki tozalaki na bomoi te tolingaki tosangana kati na esika oyo te mpona lokumu na yo. Wana eyaki koyoka biso liteyi ya liboso na nzela ya moderation. Pe tolingi toyoka exhortation oyo bongisi mpona ntongo ya lelo. Yawe na ye kokita po ete yo kita po yo mata po ete obongili masanjoli. Naza nani nga mwasi ya masumu Yesu. Masiya na telema liboso ya batata pe bamama na tongo na lelo. Bobele pona mawana yo tika maloba ezala na munoko. Kasi munoko ezala ya ngai maloba kouta bele epai na yo. Na temi na biso oyo biso tozali na yango ya mutuya. Merci Saint-Esprit de Dieu. Amen. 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 Toyebi yango ke temi na biso ekutami na mukanda ya Psaume 118 na verset 17. Oyo ezoloba na biso ke tokokufa te. Oui, tokokufa te. Tozoloba bien tokokufa te. Est-ce que toza préparé pona tokufa te? Est-ce que toza vraiment connecté, bien aimé? 0 heure tango tozo bondela. Soki omoni koza ya kokoka te, kokota na lini te soki oza na pongi makasi bien aimé. Ezala te ke tango tozali kokota na lini o na kokufa te, na kovivre na libota na nga, me na kati ya lini olali na yo. Na kati ya lini tango baninga bazobima, yo tikali na yo na lini, pona nini, oyebi kutu teke baninga si babimaki na lini. Amen. Eza kaka pona kwa encourager moko na muninga bien aimé. Biso nyonso tolingi to botola oyo amana ayibaka. Tolingi to botola babie na biso oyo Satan ayiba. Tolingi to botola bolamu na biso oyo Nzamba apesa biso oyo biso to negligea. Na tango tozali kolala bien aimé. Lipamboli na biso kozala te. Oui. Poete soki omikotili na lini te omoni vraiment ke naza fatigué. Lala problème eza te. Mena esika koye na lini me ozali kobondela te, tozali komona nombre toza 10 personnes. Mena kati ya 10 personnes wana, eza kaka 4 personnes bazobondela, 6 personnes bazobondela, 4 personnes baza ya kolala. Bolimbisi peut-être na kobetsa mutu mabaku me eza pona komibundela biso moko. Tokota na lini pona komibundela, tokota na lini te pona bundila muninga mutu na mutu, konso mutu kadinuani na bien-aimé. Tozo force mutu te. Oya mone aza disponible, aza na biso pona kobondela Nzambe. Ezalaka na tango moko tango tozozwa ba priere ya autorité. Bien aimé, yo oyo za ya kolala na kati ya pongi, de ba demo pe bakoyo ko zifle yo bambata. Nzamba lola pambola biso. Lelo litei na biso ekutami na mukanda ya Jean 10 na verset 7 tina 11. Jean 10. Tolobaka mingi Jean 10. Melelo tozana Jean 10 na verset 7 tina 11. Toyoki na phrase ya suka bien aimé makomi ezali kolobake mobokoli malamu apesaka aleluya, apesaka kimia, apesaka bolamu, apesaka nyonso oyo bana bazali koluka pona bana bazala malamu. Bien aimé, tolobaka mingi Jean 10. Tolobaka esonaka bien vraiment na français. Esonaka vraiment bien na verset 10 na français veme lobaka kitoko.
na yango awa makomi ezali koloba ke Yesu masi azali mobokoli malamu. Bien-aimé yo na nga toye mpona kose connecte, toye mpona kosala baventure te, toye po ete bamona ke nga nasambelaka mingi. Mama entele ayebi kobondela, mama entele ayebi koteya, mama entele ayebi komodere, me toya na mitema na biso liboso na Nzambe. Po ete tanke tozali kobondela pona mabota na biso ekufa te, bien-aimé, tobondela vema libondeli ezowuta na kati na mitema na biso, mezala mabondeli ya baventure te. Mama Magi auti koloba eloko moko tozali toza na 2 mois et demi ya mabondeli me toza déterminé te, bien-aimé. Vi na biso ezali koleka po ete intercesseur alembaka te. Na tango tozali kovivre na kati na bomoi na biso, omemi te mosala na Nzambe ezali kobakisama, bien-aimé. Elanga ya Yesu Masiya ezali monene, kasi basali nde babengami muke. Na yango yo na ngai totelemi na tongo na lelo pona kosala mosala na Nzambe. Esengeli toyeba ke Yesu azali porte, bien-aimé, azali lopangu, bien-aimé. Roi David azali koloba, alléluia, na Psaume 84 azali koloba na verset 11, ekozala malamu nazala mukolo moko kaka na ndaku na Nzambe, tongonga moko na ndaku na Nzambe, ole nazala 10 jours libanda ya Yesu. Alléluia. Yesu azali lokola porte, Yesu azali mobokoli malamu, Yesu azali lopango, Yesu azali nzete ya vinu bokokutango na Jean 15 na verset 1. Yesu azali nzela, Yesu azali bomoi, Yesu azali lipa, Yesu azamai, Yesu azali nyonso, bien-aimé. Na yango alobaki haleluya, na tango apesaki bayekoli eloko ya kolia, tango apesaki bango nzoto, haleluya, pe makila na ye, bien-aimé, alobaki makila na ngai oyo bokomela, pe nzoto na ngai oyo bokolia ekozala elembo pona bokanisaka ngai mukolo na mukolo na kati na mabota na bino. Bien-aimé, toye ko presente mabota na biso liboso na Nzambe. Mabota na biso ezali kokweya, mabota na biso ezali kokufa. Tala ba accident ndenge na ndenge, accident ezali te kosalela yango na voiture, accident ya maladie, accident ya avortement, accident ya kindoki, accident ya teti, accident ya lolenge nyonso. Me lelo yo nanga esengeli tozala connecte liboso na Nzambe tata po ete yenda zali mokangoli ya Israel. Alobi alalaka te, alobi animbaka te, azalelo lobi libela na libela zali mokonji. Aleluya, mobokoli ya Israel animba nanu te, alobi azali mobokoli malamu, bien-aimé. Alobi bele bayaki liboso na ye nkolo, haleluya, bapesaki bomoi te, bayaki kopesa liwa, bien-aimé. Tozali komona Bible ezali koloba na mukanda ya Genèse 6, me diable likolo Lucifer azalaki adorateur, me mukolo moko alingaki abotola ebonge ya Nzambe, babambaki ye na se, bien-aimé. Me banda diable akita na se, azalaka lisusu na nguya ya komata likolo te. Alléluia. Yango anankola tinda kiye ya yaki kaka pona yako boma, ya yaki kaka pona yako bebisa, tango babuaka kiye na se, bien-aimé, elakisi kabuaka maki na se, yo oyo bengami mwana na Nzambe, pono kwe ya te sengele yikampiko, pono kwe ya te sengele telema, pono kwe ya te simba libende ya gloire, simba libende ya elonga, libende oyezali connexion na Yesu Masiya, libende oyezali libondeli, nzete ya vinu simba yango, alléluia, pono kweya te. Gloire à Dieu. Ngai nazali porte, azali porte oye simba lupangu, bien-aimé. Ndaku oye zangi porte mutako kolala te, lupangu ezangi porte bamiyibi bakokota ndenge balingi, lupangu soki ezali protege te, lupangu wane ezali kotalisa biso mitema na biso, haleluya. Esengeli to simbama na loboko ya Nzambe tata. Apotre Paul azali koloba na Rome 8:1, haleluya.
oye simbami na loboko ya nzambe tata moyibi mokota koyeba kobotola bien-aimé tokangama na yesu wana tanke yesu azali porte tanke yesu azali lopango porte na ye ezali ya kofungwama tongo na pokwa bien-aimé toyaka na bomoi na biso yaka na ami mpe esprit na yo na kati aleluya na lupango ya mwana na nzambe alobi ke biso na bana na biso esengeli tokota na louange na adoration na acte 16:31 wana Lydia akutanaki na apôtre Paul bien-aimé Lydia azalaki mosali na nzambe te matalaki apôtre Paul amonaki makomi na nzambe lolenge alobaki ke ngai namona libota na ngai nga na ndaku na nga bien-aimé tokongumbamela nzambe Alléluia. Peut-être boyoki ango bien te ezali na Actes des Apôtres 16 na verset 31 ngai na libota na ngai na kongumbamela nzambe bien-aimé ngumbamela nzambe na libota na yo kotala te ke mwana alingi kobondela te kotala te ke mwasi na ngai alingi kobondela te kotala te ke bana na ngai batangaka bibilia te bunda mpo na libota na yo Lydia alobaki ngai na ndaku na ngai na koadore nzambe nga na ndaku na ngai na kolanda yesu nga na ndaku na ngai na kokumbisa yesu nga na ndaku na ngai na kopambola nzambe nga na ndaku na ngai na kokufa te nga na ndaku na ngai na kokufa nzala te nga na ndaku na ngai na kozanga bolamu te nga na ndaku na ngai na kozanga bilei te nga na ndaku na ngai na kozanga musala te nga na ndaku na ngai na kozwa mukanda nga na ndaku na ngai aleluya aleluya gloire à l'éternel aza nzambe na bomoi bien-aimé soki libota wana batalelaka kaka mutu moko oyo kaka kendaka musala eza ye wana batiaka motema bato nyonso pona pesa bango pona lesa bango bien-aimé jalousie kozala na kati ya libota pase kozala na kati ya libota kindoke kozala na kati ya libota kobome kozala na kati ya libota me biso toye kosenga nzambe mabe wana na kati ya mabota na biso ekota te ebunga nzela na kombo na Yesu. Alléluia. Bien-aimé, mokota kotaki na porte ya tata zonga na nzala. Mokota fukamaki azonga na nzala ta maladi wana ewumeli. Nzambe ayebi pona nini obelaka kaka. Zala kaka na connexion na nzambe. Zala kaka na connexion na nzambe wana kotala te ke na lamuki malamu te kotala te bien-aimé kotala te ko ngai likolo ongai liboko se connecte na nzambe eza nzoto te mute kozala connecte eza esprit na yo oyo kozala connecte na nzambe eza molimo na yo bien-aimé ekozala ami oyo yo za nango po ete lobi nzoto oyo ezali nango nzoto ya kopola ndenge Bible ezali koloba toyaki maboko pamba tokozonga maboko pamba bien-aimé tolengela tobongisa mitema na biso tozala disposé na 2 mois et demi liwa bien-aimé eza kaka na novembre te liwa eza kaka na décembre te alléluia mbe liwa ezali kozela biso na janvier liwa ezali kozela biso aleluya aleluya aza nzamba bomoi na yango tolongwa na distraction esengeli totelema po ete diable azali koya mpona kobebisa makomi elobi ye oyo ayaki asalaki eloko moko te po ete ayaki kaka mpona kodetruire tozomona mokili ya liboso aleluya ebele babikaki bien-aimé ebele bakufaki kasi bao babikaki bazalaki muke bao bakotaki na masuwa ya Noe bien-aimé lelo tozali na ta ya android ememili biso baproblème Android memeli eye na vitesse bien-aimé mutu azoyeba na ta azali nani defo tango ozali komitala eza nzoto kaka mutu ezotambusa yo me molimo sakima nzoto aleluya molimo sakima nzoto bien-aimé molimo akima nzoto molimo amoni nzoto musoto eleki alobi ke non nga na kovanda na ndako eza salite te
Kombe de basali na nzambe bakoti na android. Memi na kati na mabota na biso bien-aimé. Tango tozali kobondela, tanke tozali kobondela pona famille, esengeli tobondela pona mabota na biso. Basali na nzambo bakutami na kati ya mabota na biso, baza basali na nzambe ya android. Lelo monde ekomi na vitesse. Lelo monde elingi mbongo. Lelo monde elingi kolata. Lelo monde elingi esika azali fa briller. Ole nzamba briller na motema. Me biso tokomi koluka wolo na palata. Pona toyeba ko briller. Tokomi koluka lokumu memi na kati na ndako na nzambe. Bien-aimé tozali ko bondela pona mabota. Lidi alobaki ngana libota na ngai. Ngana ndako na ngai. Na ko adore l'Éternel. Tolongola jalousie na kati ya mabota na biso. Na nzela ya jalousie. Mama Ana pesaki biso Genèse 37 mukolo wana. Na kati ya Genèse 37 wana na verset 5. Alléluia. Ko yima ezalaki na kati na bana nyonso ya Jacob bien-aimé. Ko yima ezalaki bayimaki pona nini? Memi tata ye moko Jacob alobaki ke eske biso tokoki kongumba mela yo. Alléluia. Bien-aimé, bato bako boma yo bako zala kaka bato alibota, bato alibanda te. Memi na kati na libota na yo, na kati ya libota na yo bien-aimé liwa ezali. Na kati ya ndaku na yo bien-aimé liwa ezali. Yangwana lobaka na kati na ndaku na ngai. Ata bandoki baza na kati ya libota na ngai, ke ndoki moko tako boma nga au nom de Jésus. Ndoki moko tako boma bana na ngai na kombo na Yesu. Haleluya. Baoyo babuakaki Joseph na libulu bazalaki bana ya papa na ye. Na Matthieu 10 na verset 26 36 Bible ezali koloba mutu oyo akosala yo mabe akowuta kaka pe na kati ya ndako na yo. Mabe ezowuta kaka libanda te, mabe ezowuta kaka na famille mususu te, mabe ezali pe na kati ya mabota na biso, na kati ya bandako na biso bien-aimé. Na yango tobondelaka Nzambe kolia na yo mbondo te. Grand frère nanga lingaka nga mingi, grand leki nanga lingaka nga mingi. Oyebi ba plan oyo bazalaka nango pona yo te. Tanke yo okoka bango bakoka te, oyebi ba plan te. Yangwana balobi na kati na chapitre oyo na Jean 10 na verset 10 ke muyibi ayaka kaka pona koboma mpe pona kobebisa, kasi Yesu Masiya ayaki pona kopesa bomoi. Na kati na esika oyo bien-aimé, biso tozali kobondela pona kufa te, biso tozali kobondela te pwete bandeko na biso tanke baza bandoki, tanke bandeko na biso tanke baza bamiyibi bakufa. Me yo nanga tokobondela pona bango bakufa te, kasi babika bazwa bomoi ya seko na seko. Na kati ya libota na yo bien-aimé, soko yebi ndeko na yo songolo mpakala oya zali na misala mabe pona bunga te bien-aimé, bondela pona ya pesa molimo na ye pa ya Nzambe. Alleluya. Pwete bitumba pe zali na kati na mabota bien-aimé. Mutako sala yo mabe okondima te, mutako silisa yo bano okondima te, kazaka kana kati ya libota na bino. Ezaka kaleke obotama na ye, ezaka kayayo obotama na ye. Lelo talismani bien-aimé ekomi ebele. Mutu alingi azwa mbango yango na uti koloba. Tozali na monde android. Monde android ezoloba na biso internet eye na vitesse. Bato bazobota na internet. Memi na mabota na biso bazobota na internet. Bato bazobala na internet. Mususu aza na Afrique, mususu na Europe, mususu na Afrique du Sud, mususu na Congo. Me libala ezali kosalama na internet. Alleluya. Amen. Amen, amen, amen. Tete ya biso. Kayena Abeli bien-aimé. Kayena Abeli. Kayena Abeli bazalaki bana ya liboso.
Kayena Abele bien-aimé bazalaki bana ya liboso babotamaki na se ya moi oyo esengelaki aleluya anva biso toyeba kufa ya mwana na nzambe na Ancien Testament esengelaki toyeba liwa mpe na kolia na komela na kosala misala ndunda oyo biso toliaka ebandelaki na libota ya Eva bien-aimé esengelaki Abele bakenda koyeba moto ezali nini esengelaki bakenda koyeba ndunda ezali nini toko vivre ndenge nini bien-aimé esengelaki Kayen amema Abele tala misala ya Satana bien-aimé na yango esengeli tobondela mingi mpona mabota na biso musala ya Satana ezaka kodetruire musala ya Satana ezaka koboma musala ya Satana ezaka kobebisa Satana alingi komona bato batelemi te Satana alingi komona libala te Satana alingi komona mutu azobota te Satana alingi komona mutu azosala te Satana alingi komona mutu oyo ashome na ndako azoluka eloko ya kolia Satana azosepela na mutu azokokosomba pantalo alata te Satana azali kosepela na mutu azokufela bana na mutu azali kosala avortement me yo nanga bien-aimé tolala pongi te haleluya soko lali pongi tango kolamuka ezalaka pe sini ya malamu bien-aimé metango lamuki na pongi esenga kotikala ya kovanda te esenga ka fotelema bien-aimé pe tango yo telemi esenga ka fosala action makolo na yo etambola ekenda koluka bien-aimé melelo ebele tango alamuki atikali sur place Alléluia. Amen. Kayena Abele bawelilaki na bango kaka ofrande kaka oyo Abele ya kitoko ya malamu oyo apesaki na Nzambe peut-être yo mpe na ngai lelo eza kaka Nzambe wana yo osambelaka Nzambe oyo yo ndimela yango mpe libota na yo eyina yo bien-aimé ezala na ndoki na kati ya ndako na bino na kati ya libote omona sikoyo ndenge bakoyina yo soki oza makasi te okoki koabandone évangile na yango esengeli tozala makasi moyibi ayaka mpona boma me Yesu Masiya ayaki mpona pesa biso bomoi Yesu Masiya ayaki mpona kolakisa biso nzela Yesu Masiya ayaki mpona kotalisa biso bolamu na yango alobi na Jean 14 na verset 6 moko ta kokende epai ya papa soki aleki epai ya Yesu te bien-aimé mutu nyonso oyo aliaka nguba eloko nyonso yo kotia na munoko soki elekani omeli yango brusquement ekenda kosalaka pasi na mungongo esalaka pe pasi na estoma par rapport ya eloko yo tafuni omeli yango lelo bato balingi komela oleba tafuna Alléluia. Monde Android salela Nzambe na libota na yo. Gloire à l'Éternel. Salela Nzambe na libota na yo bien-aimé. Pesa Nzambe matondi mukolo na mukolo. Mama Magi avantiere alobaki na biso kimia eleki nyonso na kati na mabota kimia. Na tango nazwi na ana kimia nazwi te na ana kimia nabondeli Nzambe na ana kimia nakolala na kimia bana Israele batikalaki na nzela te bana Israele bazalaki na patience biso pa ata Satana telemi bien-aimé esengeli tozala pe na patience ya wana Nzambe alola yeba kopambola biso napesi maloba epai ya mama Ntsanga ayeba kotonda malongi. Gloire à Dieu. Nzambe wasaidize tukutondele katika mulo ambote kutuzunga Hallelujah. mawaso lina. Kukutu lina tondo yana unakuwa mambo makubwa. Unakumbu watete wao zone. Nzambe. Mawazo tukokurambia kuzambula katula muna timamie tufumu kalingi isaidie tukutuzunga tanguza waso. Yawe tukatuki muna mambi yawe. Kadiko mtokitimala mwa mafamile tomo. Sarukia fwa.
kasi yawe ndakadupiki nzambi konzambi kutulunda tamu za wonso no yawe mbelisa tuna mawonso no mena kukamela guisa kwa nzambi kwa makarana kamela guisa kwa nzambi wasaidia makarana timu na kumbwa kwa Yesu Kristo kadingise je tubunda kwa tamu za wonso no nzambi tonda kupete kutonda mawonso tutuwa mkwe baba yawe makarana muna chesti mamia nzambi katuloze ngiko yawe tuvutude mbukukia kume kwa mama oyo utusasili mawonso nemera katuzeeko katugwama kwa mugwatu na mgurupu fyake nzambi babane mitongolo ubafume kamwe tamu za wonso no kadimenaile mavipi munatangi dile uzasakule mambo kwa yetu tugwange nzambi makalama makashi kati ubabane luvuvamu kalangawo tamu za wonso no fuku mweni kalangawo kitwaji nzambi asaidie tonda tupete tonda kadinge una wambote nzambi wasaidie tukuvudila na matondo tamu za wonso no kendo kwa njitu soifwene kwa ngeye kadinge una wambote nzambi tukebanga ufugudali tukebele tujimona jake tambo ya kamungolo zeto kwa mayela meto kwa kachi mungolo zange nzambi asaidie kadinge watu sisele mwanda vile ndio kututuwa sana tamu za wonso no idina mulumbukia kite kelebe na mwako mwako mawonso na tuva mulumbukia gembula makala muna chakuisa kya nzambi wasaidie tulumbukia ki ya kalamu na luvuva mu ya kwenda mumazambi ya kwenda mtupitali ya kwenda muprashi ya leta ya mulo tambrao kitwaje Yesu Kristo kwa kitwaje mwanda vile ndio watu sisi ya kututambu sana tangu za wonso no nzambi tutonde muna kwe mambo mako abo kuzolele kota lenga kwa kuzolele yambule ekote mu grupo nzambi kaditamu za wonso kakota mu grupo kya kitujibula mukola leza kaka erede itilele emutamu kuza ivutuka nzoko seka vai kitikala muna izumbukina yasalera atatu mwana mjibudi rede mbwele rajo atatu kenge nzambi tubesa ki mabako kolo limbisa katubesi senga ati mabako kutamu za wonso no kadi inakala nzuka nakaka inate tuadishiko nzuka ikalanga ya mboteko atuadisha fete kalanga wakutululiza metamu za wonso no kasi nzambi tukuvilingi muna nuzitu katukuvilingi matimu ko mama twakutulonga bukalutuka tulule nzambi kazolile mambo matimu ko tokalanga muna luvuka mba wonso no nzambi tutonde muna kutulonga metamu za wonso no tonda tufete kutonda kadi peze longo yutambulanga yetu tamu za wonso no tulombe nebukulituka tulendiko muna mulangole watuzengela kulumbu ngonde zole yelumbu makumole utukane luvuga mwakutulonga yetu tutwagwa mudiamu nakuzolele kotako leka zolele leka kwako mutukujuvula kazi kazi kuli kote mugrupu kuna kwako mugrupu kolele bekisanga pegatu mabaku ilina kwenjambi tonda tufete tonda tangu za wonso na kutukamba tufete mugwanga kadi yao kamatubanga munwani yao kwenjambi kubakana lupe abo mama kwa watu ilina kovilama katukatikishiro mama atakutukamba tuwanga mutangu za wonso peka salilangama njambi tutondele bulu mimula wonso nutuikelebe na moko mawonso tubange uno tuyekelebe na moko mako pega longo katutwalisha pega longo tambula yetu kitwali oyetu petu bwana ngemundu katukwenda makumako yambula zambi kalanga yetu kitwali tusala mamu mapina mupina mulumbukiagi kasenge zambi kala yetu kitwali ekiagi yivuku kya kambuke tutulombe kamukumbu ya kakako unakumba mwana wa Yesu Kristo unafumu yindulu yetu tukawawe kwa Yesu. Amen. Amen. Amen.